Eleki bakei kolakisa ngai cercle monene pembe na kati. Alors balobi na ngai, alobi ozali komona oyo cercle oyo? Nalobi e. Balobi ezali ndenge nini? Nalobi eza pembe. Balobi yo ozali ata na bare moke te kati na esika oyo. Bazimisi yango, baye kolakisa deuxième cercle, na kati nyonso tout noir, lokola cercle ezi boye, mwa eteni likolo pembe. Balobi omoni cercle wana? Nalobi na hôpital bato nyonso. Ye azalaki na basi 4. Mutu moko te atelemi, sauf mama moboti na mwasi na grand frère, mpo azalaki ya coucheuse. Alobi ah, basi kama Jean afufuka hivi, tuko nakimbia nini? Hata kama iko shetani kwa atakwenda kwa kunifunga mwasi na ngai. E likambo ya yambo ezali oyo bakabolisaki kati na mabina ya mokili na mabina na lola te. Oyo mabina na yo, yo ozalaka na mabina? Nalobi ye. Alobi mabina oyo ezalaka oyo wapi? Nalobi oyo ya animation. Alobi ye yo moko bayebisi yo koloba okanisa te mabina bana wana bazalaki kobina nde mabina ya bonzambe. Oyo yo obinaka ezali mabina mabe. Ezi bongo te? Nalobi ezi bongo. Alobi bo okokoba kobina? Nalobi kobanda lelo soki animation wana nasali, basi nazalaki na bango mine, moko moko na moko mosusu nsima na moninga, babandi kokende, babandi kokima, po balobi mpenza oyo mokonzi na animation abinaka animation makasi akɔta na église protestante koloba atiki makambo oyo ezi lokuta. Kwetu. Nsima na Yoka liloba etali yo te, papa. 21 jours na hôpital. Boni koyeba mingi boyanga maloba ya Nzambe. Nayaki kokimisa. Oyeba mingi. De 7 heures à 13 Akelele heures papa moins 20. Bamona no ate. Oh, boni ko Ntango molimo ebimaki mbala moko, naye kokuta bana bazali kobina, bana 8. Ntango bazali kobina, kati kati na intervalle na bango boye, bati eloko moko lokola nzeti pembe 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 kati na bango, lokola awa bo bati banzeti yango pembe awa. Alors ntango babandaki kobina, bazi kobina boyo, ntango basiffle, frere oyo alongoli awa, asote, aleki awa, oyo mosusu apusani kuna, frere bazongi. Alors ntango babandi kobina, ngai mpe nabandi koningana ndenge na biso. Nalobi ah, mabina kitoko oyo, ngai mpe nabanda kobina. Papa moko aye, asimbi ngai, afandisi ngai na se, abeti ngai mbata. Alobi yo oza kokanisa ezali mabina oyo yo obinaka? Yo ozali kobina, nani alobi na obina mabina oyo? Ale eleki, bakei kolakisa ngai cercle monene pembe na kati. Alors balobi na ngai, alobi ozali komona oyo cercle oyo? Nalobi ye. Balobi ezali ndenge nini? Nalobi eza pembe. Balobi yo ozali ata na bare moke te kati na esika oyo. Bazimisi yango, baye kolakisa deuxième cercle, na kati nyonso tout noir, lokola cercle ezi boye, mwa eteni likolo pembe. Balobi omoni cercle wana, nalobi ye, alobi bo ba œuvre na yo yango wana. Heureusement mpo ozali kozonga ozwa décision. Soki obaluki te, ntango cercle wana ekotonda esika etikali moke, yo demere na yo ekozala esika ya molili wana. Ya misato, papa wana alobi na ngai baposi ozalaki kosenga yango, toza okende okende kobimisa baposi. Tokei, akei nde kolakisa ngai ngomba ya Ndongia. Nalobi ah, me baposi ezalaka kati na kongolo to kati na mbila? Ndenge nini papa alobi nabimisa baposi kati na Ndongia? Ndongia ezali bamakakaro, baposi ezalaka kati na nini, na ngomba ya Ndongia te. Azwi pompe moko, nayebi te soki azwaki pompe euti wapi na mai wana, abandi kokima, azi kotourne ngomba na Ndongia wana, polisi yango nyonso na tiyo ya mai wana. Namoni ngomba ya Ndongia ebandi kobubukana. Alobi ale banda kotimola yango, nabandi kotimola, kotimola, kotimola. Bandeko, namoni bapose ebandi kotambola tambola, nazwa kaka pose mibale wana ezalaki kotambola, ye lisusu afandisi ngai na lisembe kati na makakaro wana, abeti lisusu ngai mbata, alobi yo nani alobi na yo opona bapose oyo? Yo ozi na droit na kosimba bapose oyo te. Nalobaki na luka bapose oyo ezali kati na bandako. Nabandi kotimola, kotimola, nabandi kopona oyo ezalaka ese ekangani kati na bandako wana. Alobi bo baposi yango wana, alobi bosiko kanga liboki na baposi, banda kozonga, mutuka moko ezi koya, soki bamoni yo ozwa matata, bombana makasi na nzete yo kuna esika bakati nango nzete, kende obomba na nsima na nzete wana. Nabandi kozonga, nayoki mutuka ezi koya, nakoti na bombani nsima. Bandeko, nayoki eloko lokola babeti soki bombe, nzoka nde kolela oyo famille bazalaki kolela na bato nde nasutuki mbala moko. Osinga batiaka bawei awa, ale na longwe likolo na mbeto, ale na kati singa wana, mutu moko te atikali na kati na hôpital, bato nyonso. Ye azalaki na basi 4. Mutu moko te atelemi sauf mama moboti na mwasi na grand frère, mpo azalaki accoucheuse. Alobi ah, basi kama Jean afufuka hivi, tuko nakimbia nini? Hata kama iko shetani kwa atakwenda kwa kunifunga funga. Mwasi na grand frère ya ye wana ja habari gani? Nazikotata na, nalobi sango ezi te, nde nazalaki kolota ndoto, nayebi te nani azi kopesa makelele. Nalamuki kaka ndoto wana nasilisi te. Uja haiku ndoto, haiku ndoto, ulikufa mama. Mpe bato babandi koya, basimbi ngai, babandi kolela. Natuni, nalobi nani alobi nakufaki? Alobi yo. Alobi si grand frère na yo chef asa ayaki awa, basali mesirage ya nini, ya nini, ya koro na yo, bakei nango na zone kuna, bazi kobongisa cercueil mpo bazongisa koro kuna na mboka. Nalobi ngai? Alobi e. Nalobi te, ezi lokuta. Ntango nde bato baye mingi boyo bazi kolela, ngai mpe nabandi kosuba kati ya bilamba na kobanga. Ntango balobi nasi nakufi, munga docteur alobi balongola yawa, bakenda koisole ngai mpo émotion ezi kosala ngai. Nde balongoli ngai, bakei kokotisa ngai na esika oyo ya soins intensifs. Bakei kokotisa ngai, balobi moto akota nsima na ngai te. Nde nsima ntango nazwi makanisi, nalobi babengela ngai pasteur. Balobi monsieur l'abbé azi koleka awa. Nalobi aya, monsieur l'abbé abangi aye te. Ah, nalobi nde monsieur l'abbé abangi ngai mpo na nini? Aya nasola makambo oyo namoni yango. Kaka pasteur nde ayaki, na raconte makambo nyonso lokola eleki awa. Pasteur alobi bo tokokende kosala 3 jours prière de jeûne, Nzambe apesa ntina na makambo misato oyo omonaki oyo. Nde nsima bakei, ezalaki jeudi, bakei dimanche, baye basali hangar, bato batondi, bafandisi ngai likolo na kiti, nabandi kosolola, bazi kotuna ngai ba question, nasololi yango nyonso. Balobi na ngai e likambo ya yambo ezali oyo bakabolisaki kati na mabina ya mokili na mabina na lola te. Oyo mabina na yo, yo ozalaka na mabina? Nalobi ye, alobi mabina na yo ezalaka oyo wapi? Nalobi oyo ya animation. Alobi ye, yo moko bayebisi yo koloba okanisa te mabina bana wana bazalaki kobina nde mabina ya bonzambe, oyo yo obinaka ezali mabina mabe. Ezi bongo te? Nalobi ezi bongo. Alobi bo okokoba kobina? Nalobi kobanda lelo soki animation babinisa nde ebembe na ngai, nakobina lisusu te. Na 79 na impere eza nano koevre malamu, c'est-à-dire na s'opposer dans le vrai sens, ekoloba nakobina nde nakobina lisusu mabina ya animation te. 79 ntango yango commissaire de zone na Wamba azalaki Bwaka Mbangisa, azalaki Mongbande. Ya mibale, la vie éternelle esika ezalaki pembe na châtiment éternel. Yo ozali na part ata moke te kuna, mosala na yo nde oyo ya tenebre, esika balakisaki yo nde esika oyo ya pasi ya seko. Basi bakabolaki, bayebisi yo koloba yo ozali kolandela makambo ya mokili molili. Ya misato, ozali deja appelé. Baposi oyo ezalaki kotambola, ce sont des chrétiens, baoyo basili kopetolama na makila na Yesu Kristo. Yo na masumu okosimba baoyo te, kasi ozali appelé kokende kodelivre baye Satana akangi bango, lolenge balakisaki yo na baposi oyo ezali kati na bandako. Alors oyo wana nde ezalaki makambo ya suka. Nde kobanda wana batuni ngai, omoni nde nini? Nalobi ngai kobanda sikoyo na kodemissione, natiki makambo ya impere, ata quelque soit nazwaka salaire, nazalaka na makambo nyonso na impere, natiki na kosalela Nzambe. Oyo wana nde suka ya témoignage. Ntango nayaki awa, naye kokuta kolege na ngai akufaki na Bandai. Soki boyebi ye, soki bato na Turba bazali to kombo kaka Kolonganga, o frere Kolonganga akufaki na nini na Bandai. Azalaki kolege ye d'ailleurs nde asalaki amesure koro na ngai kokende nango na zone mpo babongisa cercueil. Témoignage na Wamba, na Wamba. Nde wana nasali basi nazalaki na bango mine, moko moko na moko mosusu nsima na moninga, babandi kokende, babandi kokima, po balobi mpenza oyo mokonzi na animation abinaka animation makasi akɔta na eglize protestante, koloba atiki makambo oyo ezi lokuta, ezi lokola akomi trouble mutu na ye ezosala te, ou bien akomi epuissant, azi komikosa, azi lisusu mobali te. Nde basi babandi kokende moko nsima na moko mosusu, moko nsima na moninga, bakei. Nde naye kosala wana une année et demi ngai moko na fiancé mwasi na ngai. Nasali mariage le 31 mai 1986. Nde nakendeki, nasali na Ibambi une année na école biblique, batransfere ngai kotina ngai na Gamba, nasali kuna 4 ans na institut biblique. Nde na 93 tosilisaki 97, ntango nazongi na Wamba, baponi ngai pasteur na 2000, nde nakomi révérend pasteur. Amen.